Nabino nyoso bolanda ka mag FM sala kabiso esengo makasi ya koyeba ke bozalaka ebele na bandaku pona kolanda biso yango etinda kabiso to salela bino musala kitoko kaka ndenge to mesana. Tofungola Mag FM pona koyebisa bino ke mikolo oyo insécurité ekomi makasi na ville province ya Kinshasa na oyo etali enlèvement pona yango ba autorité bafanda ki kimia te basali musala bakangi une partie ya ba criminel oyo bazali ko enlever ba tubolanda reportage oyo. Mikolo oyo ba kinwa bazali konyo kwa mama kasi na o etali enlèvement insécurité et komi makasi na ville province ya Kinshasa ba fami mingi ba perdre ba toupe misusu ba retrouver ba ndeko na bango kasi ba retrouver ki bango na état ya mabe bazalaki drogué. Pona yango ba autorité ya ville province ya Kinshasa ba vanda ki kimia te ba telema ki pona koluka ko pesa kimia na population kolandela ben civic nini oyo bazali konyoko la population. Ndengo général Kasongo ayebaki na ko multiplier ba effort ebele apanzaki ba gens na tous les quatre coins ville province ya Kinshasa kasi musala tellement salema ki kitoko résultat na yango yango yo ba kangaki une partie ya ba kidnapper oyo bazali ko sala musala ya ko enlever population kinoise bango yeyo ba ye ko présenter bango na misu ya population et puis ba explikaki ndenge nini basala ka musala ya passe ezali ke naba na basi ba jeune fille bolanda kitoko tope bilongi ya mawa oyo bazali ko lakisa te esprit e vanda na o reconnaître que nasala ki musala ka lokwa to musala taxi et puis kilia koti ba botolie bilongi moi même faut police criminelle kangai. Il y a un enlèvement. Donc ça, on a un taxi, catch et jaune. Là, il y a un salon deux fois. Souvent, la clé des roues ou bien un tournevis. Il y a pas mal. Intimidé, il y a un monde qui est tout à la soudain. Ce qui est au tout ma casse, il y a un bête en massasse. Allez, il y a un traumatanaïo, un traumatoma, un subabilo, on a un taxi, un traumatrisé, un traumatoma, un vide, un exact, un côté calme, un refrainé. Et puis, tu quittes yo, tu as un soldat qui t'a kende, de là, si ma côté la liberté, tu es au gangi, tu es porté pour l'élé, tu es au massas. Là, tu as un bangi à Rokita, à Rokende, et puis, tu as démarré, tu repousses là, tu as un mouton sauce. En tout cas, longonya, na la police congolaise, na musala, bazali ko sala. Une partie ya batu oyo ba monani ba kanga maboko te lokola bango moko ba témoigner ke bazali click moko ya munene ba continue kolandelela pe ba ye ba kokanga ba oyo ba tikali ba serré penza makasi bato bakangi ba loba vérité po le salaire du péché c'est la mort. Po bango bazali na mawa ya batu te boye kitoko makasi ben fort et continue général Kasongo. Na quartier Livoulou érosion et memi insécurité population bazali kolela makasi pa ya autorité baye ba ko bakisela bango ba jean po insécurité wana esila. Na quartier Livoulou, plus précisément na commune ya Lemba, population bazali konyo kwa mama kasi na érosion oyo ya munene ezali konyo kola bango bino moko botala érosion oyo modeli esali elakisi ke eumeli tango mulayi yango ekomi ko deranger population na oyo etali insécurité ya kosakana te awa soki ekomi kaka 19h tope 18h yebela deja zila ndaku soki boroleka na mituka bo matisa deja ba glace na bino po insécurité o ezalaka awa ezalaka pasi mingi bakuluna babata makande na érosion oyo tangu bamoni batu babandi koleka babini babandi kokata kobotola batu biloko bino moko boyoka ndenge population elubaki na mikro ya Mag FM bakima kuna ngambu na libenge wana
Si ba roya ba sali ba ba bundi ba bundi ba bundi ba bundi ba se bisi ba machete na bango ana prince awa apo ba kati sikuna na ngambu ba koti na kati ba mabulu wana ba fulu wana ndi ba sala ni ba zwanzela okima mbula soke beti a même atana moyo le kati ozo banga omoni soke yo mo so sombi pota mwana ko mi ko banga na teka mikate place ona kanga ka 17h na kangi na kenda kunanga place onde bazabo babotela batu biloko bazo boma batu baboka batu na terrasse full wana bomona na ngambu wana donc j'étais mon konda mboka ya kotalela biso likambo ya place place eza mabe eza mabe eza mabe ya kosakana te bakuluna babimelaka na sekuna mokonza ya kotalela biso likambo oyo atsa ba mpule awo eza mulili ya kosakana te ya kosakana te a partir ya ba 21h baboka biso muto awa bazwi moto na ba demarka na bakena ngo bakuluna wana bauta na ngambo libengi oyo ya malolo awa na sie awa c'est au commis 20h événement et comme ça la matoko makana sécurité au tambo. En tout cas, ba autorité boyoki ndenge population eleli boye ba kote la bango nanu éclairage public awa po mulili pe o ezalaka awa yango esalaka keben civique ba batama soki botie lumière ba koko ma un peu soulager boye ba pe ko renforcer sécurité kote la bango ba policier ba ba ko sala patrouille po ba ba ko kanga ben civique nyoso oyo ba ka ko déranger bango awa boyoki. Fondation Asekis oyo ekumba maka epa ya président Golf Kizola ebaki na kosala adhesion na bango na parti politique Accord Jospin azalaki wana na konti ya Mag FM. Tala tolo baka na bino kwanga botikela bateke kasi masola leadership botikela yango ba leader ba kole histoire po moko la samedi 1er juillet 2023 oyo pour tous les mataki pe makala etikala ki awana relo boko na commune ki sese sika oyo wapi population ba yaki etuluku pona koyamba mwana mabele soso ya mboka fierta commune ki sese golf ki zola de gamme matériel oyo azala ki accompagné na président alliance de congolais pour le renouveau accord na bokuse mwana mboka Jacques Ikungumbul pe ba cadre mususu ya accord pe ya fondation Asekis kaka ndenge boye bia partir d'aujourd'hui fondation Asekis na parti politique accord ya regroupement politique alliance des acteurs politiques attachés au peuple a pe na bokuse oyo bazali ko soutenir vision ya mokonzi ya mboka mu kontombolo fachi beton veut dire bazali di bon côté de l'histoire et ezali libala bosembo ba tambula ki près de 5 km s'il vous plaît ko banda na rue Loboko tina siège sika accord a na quartier 17 mai toujours na commune na Kisenso et sika on a plus de circonstances etangamaki et pas à président Lisanga task force fondation Asekis bona ko tombela la bienvenue pas à président accord a na commune na Kisenso pe ko invité na cérémonie à coupure ribbon symbolique bona ko inaugurer bureau ya sika alliance de congolais pour le renouveau a na commune na Kisenso peut qu'on demeure avec adhésion. Il y a eu mon co-leader à Bana Kisenso, à Zali Kola Kisenzela, son gandhi la golf qui sont la dégâts matériels, na Bana Kisenso, n'y a pas de Kola Nisama, n'a pas membre de la fondation Asekis avec impact une idéologie. Tango Azu Maloba, président accord, mon amour, Jacques Ikungumbul, a communiqué Boye. Monique, ma camoya et Bella, on a Kisenso, y a Rosala. Problème y a Nzela, Nzela Basala, et Zandamu, et Tigalindamu. Problème ya mai ezali, problème pe ya ba érosion ezali. Donc transmettre ba problème nyonso otomoni et pas ya haut représentant, ya autorité morale, ya AAP, monsieur Tony Kanku Chikou. Et na yebi ke ako transmettre yango et pas autorité morale ya AAP et na bazike to kozwa ba solution. Na ngambo na yepe golf qui sont la dégâts matériels à savoir qui malobaté pour nous rassurer bana qui sont nyoso na apport ya corps na développement ya commune qui senso bana qui senso ba yebike ba ventir sa mi minga na qui senso na si bino mo bo yebi bo lekang na tango nyoso les lotos sont à awa ba vacances parlementaires bo mon ata député mon taya na qui senso mais tant biso to ya ba vacances na biso to sa nyoso pour nous la population qui senso donc yango na biso bon kende na yoko pour mettre bon ndenge pe ba pona kinga c'est bon au besoin de cité d'habiter les cigares à côté et les cigares à la question de la commune de la lélo n'est pas qui destination marché d'état
awa pe a keze la ki a mokwa ke e pa wa mama oye bateka ka awa pe delegation mobimba basala ki visite ba installation hygiénique oye golf kizola azali kotonga awa pona kopio sabana ki senso ba toilette ya malonga pe pon de chute ezala ki awa na océan esika oye wapi kolia pe komela ezala ki rendez-vous avec impact une idéologie pona ko célébrer journée oyo 100% information malou a toujours. Banzela mingi ya ville province ya Kinshasa ezalaka lisusu na eta ya malamu te Mag FM esintéressaki na yango. Soki otamboli na ville province ya Kinshasa, oko remarke ke depuis tokota ki na periode ya mvula, banzela mingi ekomi ya kobeba makasi. Po degre ba mvula o ezali kobeta na ndenge ya kanda, yango ezali kopasola banzela mingi pe ekomi kokreye ba erosion na ba commune pe ba quartier misusu. Kasi soki totali malamu, ezali ne manki ya ba kanalizasyon ya malonga po soki ba kanivo ya bien ezala eko permettre mai ya mvula eleka malamu. Kasi eza na ba place msusu, oko mona terase moko ya mukie pembeni ya makadam, mai eko ya na kantite bele na pression ya makasi, esali debordema na terase eko titi na kati ya makadam. Yango ezo sala ke, banzela mingi eko ma impraticable. Si mayanyo sawana, population nde ezali victime po moko ba chauffeur ba ko makalo lendo oko mona ba matisi transport tope ba komi ko kitisa batu avant destination ba kondi en tout cas bota la population na lisu ya mawa na ko bongisa banzela po circulation ya batu na mituka esale makana ndenge sengeli. J'espère boyoki po boye tanenge tie tanenge sali kitoro ten. Nare pharmacie aveni ezali ya kobeba makasi kuna na komini ya Kitambo nzela ezana ete ya kitoko te baru. Ela. Banzela mingi awa na ville province ya Kinshasa eza ya kokufa na ndenge ya kusakana te. Neti awa tozali na re pharmacie na commune ya Kitambo, nzela ekoma impraticable. Ba izaje ya nzela oyo bakoma ko circuler na mille difficultés suite ya ete ya nzela. Mituka na ba moto ezoleka na pasi po mabulu na mabanga etonda na nzela oyo. Awa soki oleki ata oyebi kobina te ndi melanga okobi na bidenda ya sir po awa irataka te, donc ezala mituka na ba moto ekomi kozwa ba pan pamba pamba. Vraiment nzela wana ebukani mwayete, il faut gouvernement atala biso nzela wana po to souffrir, surtout biso bato ya moto to souffrir mabanga mabulu mai. Vraiment po leka wana il faut ka otia makolo na na mai konze wana eza koleka leka ba moto nzela esali kala ba milio kaka yango te. Bo lilo bananga asuka gouvernement atale la biso nzela oyo to leka leka na biso bien. Ba konzi en tout cas nzela oyo eza na besoin ya misala ya botongi po elata elamba ya sika population ya kwen oyo ba eba pe ko circuler malamu. Soki bosali yango ekosale loko te. Banzela mingi ya ville province ya Kinshasa ezali na ba caniveau te Mag FM et s'intéressa ki na yango. Soki otamboli na ville province ya Kinshasa oko constate ke ba veni mingi ezalaka na ba caniveau te oyo esalaka ke ba veni ebeba nzokande caniveau ezali malamu kozala na veni po e permettre ba mai elekaka. Manki ya ba caniveau na veni yango ezosala ba inondation na ba quartier pe ezali kosala ke tango vule betaka mai evanda na nzela ebebisa nzela oyo la kapasi makasi na population surtout pe na mituka ko circuler soki nzela e bebi. Ah place to zane choza akati ya mai. Place to zana terrasse te. Tuna lisungite. Che mule betia te amuki e busha kama e kota di na bandavu. Mwa eto bi matana nda ku boizela ta venezela te salite makasi.
pas le bête à bisotou awa to dindaka awa o zomona tu oyo ba mai si mai donc ba kanyi ko za la dia boucher ndia bo ba to contrôler ba za la ate ba to tu milangi to mona motu ka meli le ko boika awa ata mu dawale ka sika tu a meli mo mai na ye a bo ka awa biso to se nga ka ba konja mbo so ba kanyi si biso pona ba kanalo e tonda ka e tonyi da e komi Tout interpellé kaka autorité ya ville province ya Kinshasa batonga baka niveau na baveni oyo ka niveau ezalité pe baveni oyo ka niveau ezali bouché baye ba kokure yango pour permettre mai ya mvula et circuler kitoko tope ba mai ya mapangu ezala nesika ya koleka po modèle baveni ezobeba ezali suite ya manque ya baka niveau pe baka niveau oyo ezali bouché boyebela. Na veni victoire na rema baya fulu ya munene ekomi wana pe bato maboma bakomi plus ko vanda wana ezali ko pesa pasi mingi na population bolanda. Reportage ya Rabi Fuka. Kafumba na fulu oyo bozali komona ezali nde na rema baya na venu victoire na commune ya Kalamu ezali ko pesa pasi mingi bino moko botala tozali komituna soki ekomi depo ya bafulu tope nini kasi ya kokamwa ezali ke place oyo ekomi nango siège ya bato maboma kaka ndenge bozali komona bato maboma mingi bakomi kaka koya kofanda awa lokola fulu oye vandi awa botala ndenge oya vandi azali kosaka na stoki azali kosala sope nini azobenda basinga na ye bien bidon na ye ya 5 litres pembeni ya mai kaka ndenge bozali komona aza concentré na musala azali kosala pe misusu bazali kaka wana nzinga nzinga na bifunda na bango oyo kuna bazali kolokota bilokota lokota kaka ndenge boyebi bato maboma balokotaka lokotaka kaka na fulu yemba nango musicien congolais mutaliboma liaka na fulu bazali ko se retrouver na fulu oyo lokole komi depo ya poubelle oyo ezali soni mingi pe pasi. En tout cas, to ko interpellé na ba autorité en plein centre-ville kotika fulu etonda boye ezali kitoko te ezali ko exposer population congolaise na ba maladie oya kana nzela ya mupepe awa ko tozali na saison sèche bino moko boye bi na période elanga ba maladie ya kakili kili fulu oyo pe ekoya komema ba maladie msusu ba sala noki ba ba ko evacuer poubelle oyo pe bato maboma oyo affaire social baluka nanu solution pona bango baluka esika o bakoki kofandisa bango po boye kitoko te ezali ko bebisa image ya mboka. Mai ekomi diamant na ville province ya Kinshasa lokola na commune ya Ngaliema na quartier Konluka population bazali konyokwama na oyo etali mai basengi na bakonzi ya régie des eaux ba trouvele bango solution. Balobaka lo c'est la vie kasi awa na Kaluka na commune ya Ngaliema plus précisément na quartier Luboudi lo c'est la souffrance population ba yebi na bango mai ya régie des eaux botala mai basalelaka yangoyo mai ya source kasi modèle ya mai yango ezaleli pardon mai oyo yango bamelaka yango basalelaka misala nyonso kasi kaka meme sika yango bana bazali kosokola wana tala neti oyo akanisi azali na piscine akwei chubu kaka na kosokola wana mwa masuba mkepe ekotanga nango wana kasi mai yango bazomela yango population bazolela po mai ezotungisa bango esalaka bango libumu pasi mai ezali na gu ya mungwa boka bango moko ndenge balelaki tozala mai ya malongati do apasa ba mai tumela a en tout cas do pesa so malade bili tozala mai ba souksi do ba mai ba forage. Oui, ma forêt est dans moi un peu, mais il y a pas si mink. Pour na ninga biso to zana kati ya Kaluka wa. Na bila pila so ba to zana bango za ma passe. Mayo ndeza boy soko tango na munoko. Neti mungwa, neti kisi do pom ki tango za passe. Yango to sengi na
l'État congolais a taille la biso le kambo ya mai. Bakondi a régi des eaux, population et yebibinote awa na quartier Luboudi, bazali kotuna, est-ce que bango bazali na ville province ya Kinshasa, tope bazali na mboka mususu. Mai ya régi des eaux et kota po bango pe, ba se retrouve lokola na ba komine mususu. Soki bokoti seli bango mai, esengo o bakozala nango po mbula ba mela mai ya régi des eaux, ba ebite. Ba wenze mingi ya ville province ya Kinshasa ezalaka lisusu na eta ya kitoko te Mag FM esintéressa ki na sije oyo. Ba wenze mingi ya ville province ya Kinshasa ezalaka lisusu na eta ya malunga te oyo ekoma kopesa pasi mingi na bateki. Po bateka kana ba kondisyon ya mabe. So ki otamboli na ba wenze nyonso, oko konstate, salite, ba fulu, ba mai, ba mesa ya malonga te, oye ko permetre bateki ba tanda biloko, po bateka lolenge esengeli. Nzo kande, ba futaka ba tax na bango chaque jour, oyo ba mbongo wana, ebongi esala misala ya ko entretenir ba wenze kasi, bateki ba mitu naka mingi mingi soki ba mbongo yango ekendaka wapi po mbongo epesa maka chaque jour kasi wenze ezali kotika la kaka na eta ya malamu te pe ezali kobeba de plus en plus na kote ka boy totala papa bongisi biso nzela fala bongisi la biso biso wenze apa ba chef a wenze nde basoki pa na biso bo autorité pe to mona te na pe to mona na biso wenze ota ndengeza bien kutu te. Et boukana boukana, et leur mort est qu'on a quatre les arcs et leur. En tout cas, ba administrateur ya ba wenze nyonso ya ville province ya Kinshasa, musala nini bozali ko sala po population bazali ko lela, model bazali ko tekela ezali kitoko te, mbongo ezali ko kota na caisse chaque jour, kasi mbongo yango o lien na tour nango esala musala ya ko bongisa ba wenze kasi ezali ko kende wapi po ba wenze ezali kaka ko kufa pe ko beba population bazali ko teka biloko na ndenge elongo banite oyo ezali kitoko te biloko il faut eteka maka na esika moko ya propre po la santé na pas de prix bo trouver solution ba wenze ebonga boye kitoko te. Obelaka otamboli na ba hôpital ya ndenge na ndenge ozui solution te kasi kimamba una centre hospitalier Dominique Lecœur kuna ba ko traiter yo kitoko makasi. Fini fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya Simandaku oyo ezali ko boma ba congolais mingi po. Mobange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yangoyo. Centre hospitalier Dominique Lecœur eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge sengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Lecœur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo oyo ezali ko detecte maladi nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe suki grâce ya ba pareil oyo maladi wana ekozala detecte. Awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traité pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa soin ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge bomi tungisa mate ko kende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Lecœur prise en charge ezali assuré et sengeli koyeba lisusu ke centre hospitalier Dominique Lecœur ezali na ba service lokola chirurgie maternité radiologie
kinésithérapie, échographie, endoscopie. Nyo sawana, kaka po ba sunga peuple congolais, ba passion na bango, ba zala bien traité. Na oyo etali ka d'urgence, soki obeli nandaku ozali na possibilité, ya koko ma hôpitalité, benga kaka ba numéro oyo po awa, ba ambulance ezali, ba koya kozwayo ti nandaku pe ba bandi ko traité yo, na kati ya mutu kati bo koko ma na hôpital. Makambwa boye, oko mo nango bipay nini, soki na centre hospitalier Dominique Lecœur te. Otuningai centre hospitalier Dominique Lecœur ezwami wapi, Boki Mambangu na quartier Jolie Park, avenue Ring numéro 4, plus précisément na commune Yangaliema. Bokende na bino bikenda kendate na ba hôpital ya Simanda Kupo, la santé n'a pas de prix. Boyoki! Balanga Nzembo, solution ezwami po na bino na o etali ko enregistré balbom topé ba single na bino grâce ya studio Liloba. Bo mitungisa mate ko bima libanda ya mboka bo kimambangu na 14e ribo ko zala de suite. Balanga Nzembo ba kolo kunga solution pona bino eye ya mutu ozali na besoin ya kobimisa album single maxi single ki mambangu na studio Liloba na 14e rue po kuna okokuta biloko ya mopaki c'est-à-dire ba pareil ya kanda studio Liloba ezali na qualité ya kosakana te e bongo ba kita e bongo ba micro oko kutango esika mosusu te kaka na studio Liloba. Awa soki okoti oko yemba lokola ange lupo awa son e rataka kutu te awa dobeta kanabiso mopanzi te po nyonso ezali na kalite enregistre album na yo awa ebimi lokola owutaki na Etats-Unis nzoka nde enregistre ki yango kaka na ville province ya Kinshasa na 14e rue na studio Liloba. Awa ozali na tante ya kokende kosala mastering libanda po nyonso ezobeta mata na studio Liloba. Kopanga na yo na oyo etali prite a cause ya ba pareil sophistiqué oyo ezali awa prix ezali nango abordable ofuti mbongo mukie kasi basaleli yo musala ya kali. Oyoki, Boki Mambangu na commune ya Limete na 14e rue industrielle numéro 23 na avenue Moulangi Ozamo Bimba akeri ezali na ndenge longo bani. Oyoki, boyebele. Tokomi na suka ya Mag FM kasi lelo ezalaki ya koinda makasi pamba te to fete triple anniversaire lelo ezalaki anniversaire ya chaîne télévisée FM télévision pe anniversaire ya fondation Maloua pe anniversaire ya papa Nabiso oyo tobengaka de King Maître Billy Maloua botala ndenge ambiance o ezalaki ya makasi na moyi petit sikoyo ambiance ezali kaka Poland. C'est ton jour, happy birthday. Tout le monde à la maison, happy birthday. Avec toi nous fêtons, happy birthday. C'est maintenant ton moment, happy birthday. Aujourd'hui c'est ton jour, happy birthday. Tout le monde à la maison, happy birthday. Wouhouhouhou, happy birthday. Wouhouhouhou, happy birthday.
personne ne peut oublier. C'est pas juste pour les billets. Aujourd'hui c'est ton jour, c'est ton meilleur jour pour briller. Il faut chanter, faut crier, il faut danser, faut prier. Aujourd'hui c'est ton jour, des messages d'amour par milliers. Et t'auras toute la nuit, et plus rien ne compte. T'auras encore toute la nuit pour refaire le monde. T'auras toute la vie pour refaire les comptes. T'auras encore toute la vie. Mokolo alelo tisiko yo tozoko bakaka ko fete. Donc joyeux anniversaire à nous. Tika ete nzambe abatela papa na biso akoba lisusu kaka kosala bolamu ndenge amesana. Tokomi na suka ya Mag FM kasi tika topesa merci mingi na équipe technique pe redactionnelle oyo bazala ki wana pona kosala musala kitoko na sima ya kamera tozala ki na pipa vangu yende mutu abenzi biso bilili kitoko makasi kuna na montage tozala ki na peta Francis yende mutu a monter ba element lelo kitoko makasi na lobaka toujours jamais tokabwana sans koloba maloba ya motuya oyo papa na biso ayebisaka biso toujours nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre wana maloba ya the king the king maître Billy Maloua Cléophas Mbotama elamu papa nganabino tokutani mikolo ezali koya soki nzambe apesi biso bomoi.